cours, donc atika apesa bandeko ne cours, akata cours avant. Omoni Ferre Gola aza fort ya ba fort ya ba fort. Ok. Po bandeko na biso bozoloba ya aigle wana, ye moko aza na oloba ti. Wana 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 aigle. Te, ye moko aza na oloba ti. Zela nango. Ayemba ngo. Ayemba ngo nzembo moko abani. Ah eh ah ah ah. Nzembo moko donc ya nzembo moko. Ba nzembo moko ya nzembo ya bana. Donc kala na lelo soki osala test, faut yemba baoteste na bavoix Ferre, baoteste jamais na voix vie na biso wana. Wana ndeke wa mama kele ala na kombo ya quartier mo américain, aloba alinga na bien te. Maintenant sika songa amoni ongena auta bavoyage na nga baosala promotion, baosala promotion nde mpo Fally mpe nani Ferre nde mpe. Kasi yango nti baosala promotion, mais soki nga na loba boye, bana monde atie bato tour olingaka Elvis Yanfu le 29, événement ezaka moko. Nini, Stade des Martyrs? Donc événement eza moko boye, ebele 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 ebele. Bocomprendre ke oye toye bakao debout eza. Wana wapi? Donc bato baya ebele na Imika neti nga na Imika, na Imika. Donc ve na nga Telos comme Poutine azala na Imika, nayebi ke bakoevitele baproblème. Soutenir ye neti nga. Na nzembo nini? Na David Kawana. Solo ya ndule ndenge ekotambola kaka awa na micro libre. Oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Eyokani. Tous les plaisirs est pour moi de savoir que vous êtes nombreux à être branchés, scotchés sur votre chaîne GI Télévision avec la vôtre Jemima Ibele, gros bébé de la presse congolaise. En somme, ben, c'est un peu de parler. Hein, donc, merci encore une fois. Abonnez-vous, hein, massivement. Aimez, partagez nos vidéos. Voilà, l'actualité oblige, le 29 octobre, Babi, Sombele Sika Suka la Makambo, Babi, concert. Aigle, El Pimpe de Holo, El Campino, El Magnifico, Bakomotu Yaye, il s'appelle Fally Ipupa. Concert wana, ça fait parler de gens. Alors, tout le monde a qui un passage, il y a Héritier Watanabe, pas il y a PM, ndenge ni alobela ki yango bato mosusu bato totunaki: ah, mais Héritier azalaka moi genre na Fally, mais ndenge abina kolobela yango, on va essayer un peu de parler. Ferre Gola pa baka kobeta concert, mais date jusque ezotiama te. Alors tozosola na moko bagola bosepelaka na bandako, s'appelle Elvis Yanvu, hein, donc le bampe de la presse. C'est avec lui qu'on va essayer un peu de parler. Boyebi daa ndenge azalaka ya ane gaulois, mais nayebi ke aomeka mpe asala mwa analyse mo ezala mwa équitable pour le plaisir bato nyonso bolingaka biso. Je salue les boss JB Kumaluta depuis Dallas, hein, salutations aussi à vous, à Yadadi Mabi Mokolo Mbe na kati ya Paris, mon grand frère balobi et femme depuis Paris, trois fois boss, merci beaucoup à ya David Olito, babi David Olito, doudou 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 doux de caractère, mon grand. Maman Yvette Mbi à la japonaise, hein? Na papa Mbi à l'anniversaire na bino, bah, joyeux anniversaire à vous, mes parents. Maman Hortense depuis Paris. Voilà, on va essayer un peu de parler avec Elvis Babi Joli Kofi Fungola nga pena batala vraiment ngai na invité là, comment ça, on va essayer un peu de papoter ensemble. Mbampe. Gros bébé de la presse congolaise, babi makambo etali, merci vraiment na bato to kozolanda biso. Nayoki esanga bien wana vie na nga, yaya na nga JP Kumaluta na Dallas wana, yaya na ngai. Voilà. Comprendre, yaya napesi yo mbote, ye vie te, yaya. Yaya. Yaya na nga mpenza, donc napesi yo mbote, aconseille nga trop na carrière na ngai, abandaki à tout moment abenga nga, aconseille nga tel fils, il faut bon. En tout cas so bato oyo baza ata mwa 5 na Congo nde frère obaki na Congo, tout wana 5 chanteurs, mais Congo eza nde eza boye te kote loyembo. Merci na Dadi Yakuza, grande puissance, mais c'est 60 ami privé ya Ferre Gola, Dadi Yakuza. Na bosani te Yuka Kabuku Mangrama, vi na nga moko, bagaulois, bagauloise tout, bagladiateur tout oyo abino yo Elvis Yanfule Mbappe de la presse congolaise, maître Oza ya Nzambe suprême. Olakisa bango ke yo oza mpo mwana kitambo, oyeda bango babanda bacarrière, e bauti kotia bapont na mai makelele, e bazalaka baministère ya nseleki binda, bazobeta bashit, oyedaka bango, mais na suka bango balakisaki ya ingratité. Mais baza baingrat, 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 baza baignorant ndenge kaka maestro fa bazoloba baingrat. Fo kotika bango bongo. Yango moni ke maître waza ya na ye kota ya Ferre Gola. Parce que okoti mba monde nga kuna poser ta question, tomoni na otalo te. Ah ok. Ok, okende déjà. Mvunga nayebaka ozalaki motu moko analyste normal, waki na parti pris te. Place oyo tobunda, yo oyebi baguerre ya basante, tobunda par rapport à ingratitude kaka, me tobunda. Lelo beposition bango ya ozala pas Ferre Gola eyelaki yo ndenge? Bon, position na nga ozala pas Ferre Gola, namonaki injustice moko boye na milieu ya bato ya presse, bajournaliste. Eza na type moko azwaki acorrompre mémoire, acorrompre bato na bambongo, acorrompre bajournaliste ebele mpo balobelaka ye. Osilo te, toza na moto aza na talent, représentant ya numéro 1 ya Congo kote koyemba, Ferre Gola. Wana ye moto oyoloba. Bato tu bayebi nanga. Bato tu te. Wana yo numéro 1 ndeni, bato bamisi baza ebele, bashike te, Mulopwe, bamiel de son, bahéritier, bafali, baaigle. Wana baleki. Baaigle. Nga nayebi ndeke moko kone, condor, condor de Californie. Donc sipro na bandeke nyonso, aigle nga nanga oloba makambo aigle te, parce eza ndeke moko ya moyibi. Aigle mosani aotala na kota ngomba, aokita koyibaka bana basoso, bakozwa bato mosani. Aigle te, ngai malamu ata condor. So toloba bandeke, toloba ata condor. Donc c'est ça. Donc ngai mingimingi nangaka makambo ya moto ayopesa patrimoine ya Congo, Ferre Gola, parce que air Ferre Gola azoyemba na franc congolais, bango bazalaka te, babulusa pont. Azalaka na nini ya Bandal, orchestre oyo ezalaka ya Bandal, non? Déjà azalaka déjà moyembi. Moyembi, mais sikoyo ya niveau ya Ferre te. Oferre déjà l'époque, déjà Ferre abanda koyemba déjà na Wenge 4 x 4 na bavion wana, bavion wana. Ayembaka te. Ayembaka. Ayembaka te. Blaise Bula alobi batikala koyemba te, eza ke abwaka kaka parce que nani azalaka te. Azwaka mwa problème. Blaise achanza maloba. Abiki bayembaka. Meka tokomprendre ke vie omoni basangisaki Wenge na bato tu, bazalaki moto azali mpena na gaz mpena trop te, ezalaki ye. So amekaki kosimba Ferre Gola mpo bato bameka kolobela ye. Selebu ntatika œuvre chaque le 14 toyemba yango, echangeaka. Toa Saint Valentin te, ye fo azelaka Saint Valentin mpo alobela makambo wana. Mpe nanga pardon, déjà makambo elekaki, kolinga te ke tozikisa ye. Donc Ferre Gola eloko abeta na bango te ezaka album, mais avoyage na bango, bavoyage eza bavideo ebimaka, bavideo ebimaka mpena akenda na bango. Donc Ferre Gola oyo mwa mibengaka ya mokolo o Poutine se osama babenge mokonzi ya mboka. Donc aza motu moko tokosakana ne te. Tozomona Ferre Gola bongo mpo toane na Congo, mais soki azalaki ngai na ye kotie business akoyeba ngai na ota kozala na Poisar na 2019 na banovembre, navanda na ministère rokaroka, nalobaka masolo, ayebisanga bi ngani nazalaka boye, un jour ofanda obeta na orchestre Ferre Gola. Magasin n'est pas roga roga. Musicien tovandi na Braza na, si je me trompe, mongali to potopoto, tovandi na mwa place mo boye, toomela mo rock nde ezalaka. Abi Ferre Gola wana aza grand chanteur, azalaka so nako banzembo nde nayokaka, mais yo ozalaka na vie na biso roka. Abi te, vie wana bokotia na barokaroka te, niveau ya chant ozokomprendre. Donc Ferre Gola nayebi te na Congo awa na génération na ye, tolongwa na biso bavie wana, toyeprani bon na génération na ye tokotia nani bakoyemba na Ferre? Te, na génération ya Ferre baza ebele, kosala babongo te. Nani? Génération Ferre. Nani? Mais Fally mpe aza na kati ti na génération ka ya Fele, ya Ferre. Namona Adjani Sele, Sesele azali na génération ka ya Ferre. Naomona Gile te Molopo, naomona Lacoste Muke Ntonga Mpangi Maifoudre ka na génération ya Ferre. Oh, omoni bango tu otangi wana. Teka bango. Omoni bango tu otangi ndeti vie na biso ya Jaki, napesi ye mote na barespect mpa na ye. Vie déjà sila na ye. Nani? Vie Jaki déjà silaka na ye. Ferre nde mtanga alamusa bango na dynastie. Lokola ayepa boyi na ya be oza te. Echange nango mpe likolo na se etutaka te. Tala, torepêche na biso égyptien na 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 soleil, torepêche bango, tozwi bango, topesa bango mwa chaleur, babima. Eza nango mabe te, baza bandeko na biso. Mpo Gibson bon chanteur, Soleil bon chanteur. Mona yango azali na quartier 1, na quartier 1 wana bachanteur nde bango wana. Quartier latin. Nga yebi quartier. 1 bazali na quartier 1 epa vie na biso wana. Donc ozwi Gibson bon chanteur, ozwi Soleil bon chanteur. Zeno. Toko banga quartier, donc soki tobaki le padre na musique ya Congo, aa problème na bakofi na bawera, soki ala problème na bazo bamise tout ya bagrand. Soki azali na problème na bango, nanga abwaka quartier nini te. Te, mpo soki na quartier la te, ntango ba quartier 1 eza mpena ke yaba problème oza wana. Naotovanda trop na njila to na quartier quartier eza nini? Quartier latin. Quartier latino. Donc wana vie na biso wana légende, donc faut barespect ebele. Donc Ferre Gola azwi kaka bandeko ne, akendaka mpe kuna ti andaka kopesa cours etaki professeur. Te, akendaki kwa mise nyonso, bamise nyonso. Te, so azalaka kaka mise nyonso te. Mpona lelo nilakisi. Parce que ezalaki chef à l'époque, tozalaka vraiment, azalaka na chef d'orchestre, vraiment azalaka nzoto mike boye, tioko ebele, fo alobina bina, aotala babanda na se boye, azalaka chef d'orchestre. Nayebi te, azalaka chef d'orchestre, mais sikoyo ezali soko bakosala bango baorépété na matonge, baorépété na orchestre, mais Ferre Gola na vie kwada baa na studio, baoyebisa ye: "Mais biso baorépété, mais Ferre baza na studio, babeta remisa." Yo kasi bayebaki yango te, bayebaki ke non, biso toza abrevier, baobanda elomo. Ferre Gola, Koffi Olomide, vie na biso kwaza kwa mwana ngai na tanga wana, vie na biso les jeunes, souhait na ye, rêve na ye ezalaka Ferre Gola ya kuna mote. Ferre Gola achangeaka moteur wana, achangeaka nzembo, achangeaka mambo ebele, ozo comprendre. Donc Ferre Gola aka longwe quartier latin, epesa vie pasi, vie abaka te, efallait cours. Donc atika apesa bandeko ne cours, akata cours avant yango. Omoni Gibson na nani na solo babi te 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 te, toyepa mwana mai, toyebi savoir bakokende mpa na ye te, ndenge wana bango ti babanda na ye bakenda te mpona. Mais c'est que wana tolongola yango, esali lokola dynastie des frères de Wenge, c'est que dynastie des artistes congolais, parce que Gibson azaka artiste congolais, nani Soleil pas artiste congolais, elongo so makambo baquartier te, comme siko musique congolaise ka la force. Gros bébé, nayebi biso lomo balobi bafort bosoutenir bafaible. Omoni Ferre Gola aza fort ya bafort ya bafort. Bandeko na biso wana esali batembele, toyokaka bango te, basali tembele, donc bakomai na mwa bakomai lobati. Banani? Bandeko na biso bakomai lobati, esenga sikoyo fo bacharge bango, mais fo bayaka ba Ferre Gola, parce que so bayeke ba Ferre Gola te, baokesio pa nani? Po bandeko na biso ozoloba ya aigle wana, ye mo aza na lobati. Wana aigle. Te, ye mo aza na lobati. Zela nango mape okende, omoni soki oza na tendance, esala mpe réalité de choses. Banda dynastie ebeti, ata na kwe na biso ya bandala bebeta te, ka nzembo moko oyo ayebeli Tshisekedi. Carte rose. Carte rose, à part yango dynastie ya Oyoka marathon te? Te, ka carte rose. Ozoyoka bayuma bavida kala te? Tozala clair, carte rose. Sikoyo nani azobeta? Aigle te. Azobeta nini? Oza na zamba te, baaigle bavanda na banzete milai kuna. Science fiction. Wana nzembo te wana, walai bilai ekenda papa nanga asa mabele. Oshiri mpe na kwa père. Wana eza nzembo te, eloko ya nzembo moko boye. Namona mwana nanga, bebe nanga epinese mo azalaka ayemba ngo. Ayemba nzembo moko abayami nzembo moko boye, donc nzembo moko boye, banzembo boye, banzembo ya bana, soki mpona bana, eza banzembo moko ya bana. Okomona deya mwana moko boye ya 3 à 4 ans azoyemba, eza banzembo moko ya bana biso te. Mama solo neti nga boye, nakoyoka nzembo wana te. Neti nga nzembo wana ezoleka wana, moto azokuma bamoto, moto nazala kutanga otala yango te. Bamoto. Te, nzembo kombo moko totanga, nzembo moko boye atie suki oyo ndeko na biso bina file, nzembo wana. Elekanaka. Donc nzembo wana, donc nga naza na temps ya koyoka yango te. Mpo bebe ngai nakumisaka, nalobelaka artiste oyo ayemba na franc congolais, artiste oyo lelo na baorchestre tout bavoix Ferre eza na kati. Donc kala na lelo, soki osala test, fo yemba, baoteste na bavoix Ferre, baoteste jamais na voix vie na biso wana wana ndeke wa mama kele, jamais. Eloni ekosala bino ke bozondima savoir faire ya Ferre, mais bondima mpe baninga oyo basali mosala malamu na Oui. Osali yango eza mabe. Neti nani, Miel de Son ayembi mbongo ozala yango, ayembi 100 kilo oyo bato na quartier latin, mutu akoka oyemba te, bayebisa ye vie na biso contre ayese yemba na nzembo, akoka te. Mabongo makasi mpona Ferre Gola, bravo mpona Ferre Gola. Donc ça veut dire que siko Miel de Son ayembi yango. Bamusicien baza lokwa bamayeso fabro balama, tokoboya mayeso fabro ndenge toza bamusicien lokwa bainnocent innoss'b, okoboye ndenge nini? Comprends, toza lokola na toza lokola na banani, bavibrator, banani, toza lokola na ba Vibrator. Naloba bachanteur awa. Vibrator aza na oyo, vibrator aza na moyembi yale. Wana yo tolobi, nga sele matoi na nga nde oyokaka. Donc barebo, banani misusu. Ondima rebo innocent, oboya vibrator. Rebo apeso mbote mbote. To évolue na comprendre que oza na mokili aboya boya. Comprend. Donc bato boyi bango te, bato wana nyonso. Mais sikoyo so tolongwe bato nga atangi wana, oboya nde na faux chanteur. Ok. Bon, on évolue avec l'émission en Malé Malembe Toke Napso. Mais je veux juste te demander, le 29, dans le mois d'octobre, le 29, sombele suka misanga oyo balobi ke non, wana balobi te ke non, o baye koredémarrer te. Donc baobimisa terme moko wana, c'est-à-dire eloko moko ezalaki te, baye kosala du nouveau. Et puis tokomona aigle aoforce te, aosala marketing makasi te, ayebi ke jour wana ezalaka plein. Bino moto bomona jour, obanga te. Marketing makasi opesi. Obanga te. Bamoto, bato balati bapolo, bazotambola, bato basali wana marketing te. Marche la normal parce que ya sensibilisation tomonaki na wenge, bapano par-ci par-là, aigle aosala yango te. Baotinda bato na bango, baoloba garçon moko boye ala na kombo ya quartier moko américain, aloba alinga na bien te. Maintenant sika songa amoni ongena auta bavoyage na nga. Baosala promotion, baosala promotion nde mpo Fally mpe nani Ferre nde mpe. Kasi yango nti baosala, mais siko nga na loba boye, bana monde atie bato tour olingaka Elvis Yanfu, le 29 événement ezaka moko. Nini, stade des Martyrs. Donc événement eza moko boye, ebele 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 ebele. Bocomprendre ke oye toye bakao debout eza. Wana wapi? Donc bato baya ebele na imika neti nga na na imika. Donc ve na nga telos comme Poutine azala na imika, nayebi ke baproblemesoutenir ye. Na nzembo nini? Na David Kawana? Nini, orthothanasie, malade etoninga na nzoto. Fotakina esala bien po orthothanasie moto atiaki mpe apport. Ayemba wana déplique. Esimba te. Esimba, esimba. Donc badéplique bakozala ana banzembo ape abeta abeta bagénère ba chanson. Biloko eza ebele, biloko eza ebele. Toyoka neti nga sikoyo kote bino bozoloba wana, tokoyoka banzembo te, bakotala nde mapinga. Kalese banzembo kala ana barumba. Kuna eza nde ballet national le 29. Nayebi ke ballet national ve na biso moko bo abinaka mpe fort na sepelani makasi aka na Congo wana. So namoni na raisonner Michael Jackson, ve na biso moko boye s babengaka soki soki ye mpe aza invité kuna, alata bagan, abinaka binaka boye, ve na biso wana. Nani, Robine, Robine kaka azala wana. Donc basali babengisi ve na biso, alataka bagan, abinaka lokwa Michael Jackson. Babengisi Robinet, abeta biso na. Donc moto oyo bagan, vieux Félix waze quoi. Nalingaka vie wana, nalingaka vie na biso wana. Donc so navandi, nga aka fan mpenza ya Michael Jackson. Donc nazalaka so namoni ye, nasepelaka mpo arejoindranga Michael Jackson mpe akala bapa mombolo oyo bakarateka, ozo comprendre. Donc so batie kuna, bakosala association. Kaka aigle na minute oyo boye aza mwani likolo yango, bino ese bino mwa. Ekosala neti na respecta bavie na nga wana. Te, bobanga vérité. Neti Ferre Gola, Papa Wemba ere azalaki en vie, andima Ferre Gola. Otia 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 Papa Wemba na vie na biso wana. Papa Lutumba ere azalaka en vie, azwaki nzembo apesa Ferre ayemba, andima. Otia Papa Lutumba na vie na biso baka. Wana ekomi manquement. Te, oyebi ke andimi vie na biso ya ndeke. Oui, andimi ye. Bango na bango bato babinaka, biso soki bato bandima biso, bato bayembaka. Papa Wemba ayembaka, ntango akufa na scène, moto ayembaka mpe bapepe kale bandima Ferre Gola, baloko kanza bavie wana. Tala, ayemba mpenza boye na franc congolais, bavie wana tout baza bafanda kimia. Me mwana ndenge eloko moke, eloko moke, bango nyonso banozwazwa babilo ya mike mike te. Kasi mpe bazwa mpe euh, musicien na bino oyo bato bakumisaka akoyemba kuna. Eh, papa bango bazwaka ete vie na biso eh, connexion baotake moto ayembaka basala sélection ti baotake il faut tozwa boye aza kaka te babino ah na presse te ko bebe asala mosala bien ateya gautier business asala bien ah kingani basala sélection e baponaki Ferre Gola parce que azalaki na voix neti lelo. Soki Ferre Gola azalaki te, mais musique na biso rumba congolaise elanda ba Pepe Kalle, ba Madilu, osala soki un mois soki nini na prison wana musique yango obetaka. Musique même musique nini ebeta moto atika na rumba c'est Ferre Gola. Bango tout kuna bakoma ba coupe décalé, misusu bakoma na banzembo ba rap, moto atikala na rumba c'est Ferre Gola. Moto avandi amekai mpe biloko ya français eliaki nde. Quel est pas te ya olobele tala moto moto atangi ku koleka ye atanga koleka moto asaki eloko erreur ya la fallait la la alobi le ba français bango moko boye basala mpe erreur ba français bango moko donc omoni erreur etake toza ba humain erreur ezalaka kaka parce que tozolanda ata na bapoliticien ebele na batv omona baloba ba erreur. Omoni ngai nga papa na nga personnel, papa na ngai auti okufa kala te, journaliste ya presse écrite ya alaka na elima, aotravaille na journal Le Potentiel. Donc so avandi na te biso tala oyo bafrançais azoloba. Donc bato ebele omona bapoliticien ebele balekaka na bagafe, mais baza bapoliticien, donc français mpe eza nango mpe langue na biso te. Mais bampe pourquoi bosala te bosunga le padre? Parce que le padre oyo ya kala na ya lelo, bosala te beteke no différence ya makasi. Différence eza nini? Omoi makambo le padre bagénérique accrocha lisu te, abinisa lisu te, banzembo mpe azokoaccroche te, mais finalement famille présidentielle bauta kobina, babinaka nini? Nzembo na bango mokoyobi baobinisa te, ebinisi famille présidentielle mpe baleli balobi zwa mbongo clipe yango mbangu mbangu. Eza blague te. Miseni basali lelo wabo depuis musique na biso na Congo bana miseni basali wabo musicien nini o neti mutu na bino bokumisaka wana ana nzembo nini? Biso te, artiste ya misa mboka Congo aosala mosala malamu, yango tozokumisa ye, voilà. Ah, bon, nga neti nga nomona nosala mosala bien. À l'époque azali pa fi na biso kwato anga mpe banzembo nde mona nose pe, mais depuis abandaka carrière solo na ye, namona arépétaka même son, même babiloko. Donc kosaleka ti boloba yango. Te, kosaleka te. Oh, mais toyoka baterme mo balobaka kosaleka, baobandela bandela bandela makambo. Donc le padre aza moto na Congo topesaka valeur. Ye moko ayemi na nzembo abi nini, aza patrimoine. Omoni nde tomonaka ba nyamo nini, okapi. Ferre Gola fo opesa, fo tobatelaka ebongo. Omoni tobatelaka ba or, ba diamant, ba cuivre, tobatela Ferre Gola. Le jour tokozanga Ferre Gola, musique omoni rumba rumba pene ekei. Bato oyo basalelanga analyse babi Ferre Gola mokolo kaka akokende vers papa na ye, ndenge Fabregas akendaki, ndenge Wata akendaki, papa na ye Werax nde moto ayebela ye vieux jaloux azopena motu. Nabi na génération ya Wenge Maison Mère, toloba vérité, na génération ya Wenge Maison Mère nde naosala fierité ya Maison Mère. Mwana liboso bazobenga c'est Ferre Gola, bajani. Dernier fils ya Wenge 4 x 4. Ebongo siko mwana liboso ya koteni? Mwana liboso ya Maison Mère oyo babima baosala fierité ya Maison Mère, c'est Ferre Gola. Ferre Gola apese ye moko, azopese kole. Tala neti jeune oyo nani, jeune oyo bazopese bazo héritage, ye pa maka vite. Héritage te, héritier oyo aza kodia. Héritage ye amaka mpe vite, asali na émission tomona mamodele. Oyebi asala kodia wana eso mpe bino. Kodi yango ya nani? Nga nayebi kodi ezala mpa na biso bakongo, epa baluba kodi yaka te. Moluba atokaka na kodi ya te, yaka na Bandundu na Bakongo. Baluba sikoyo mutu bapesa kodi eza moluba, esimba te, eboma ye, akoka teke eboma ye. Banda akangi. Akangi na nzembo. Nzembo bm badon de Dieu, Gombe la Gombe, Ivre d'amour, nakota balotango batitre. Banzembo. Banzembo ya wana, banzembo wana, banzembo bacourte joie, banzembo bacourte. Yo oyebi aya na mise na biso moko boye, tozala nano ye anobeta banzembo moko mwa bana moto babeti yango 3 4 mois après limwe. Wana bamusique moko bacourte joie, bamusique eza mpena ndeti par exemple neti ndeko na biso Fabregas abeta batabita tabita osati ti lelo ebeta. Eza nzembo ya na ya Ibrator. Ibrator esa koma nzembo. Tabita. Ibrator esa koma nzembo. Eza nzembo ya Ibra. Tika tika vie na ngai yala vanda. Yolingaka. osalaka nga natake ye. Tika ye, kasi yo na biso, tika mpe na biso avanda. Plateau nga avandi, botake ye alembu. Tika ye ale nakenda bala petio na ye. Donc aza mpe nasepelaka nde aza mpe parmi bato oyo barespectaka ta presse, mais tika ye avanda na ye, asala misiki na ye oyo azosala, comprendre. Donc afakenda pa fi na biso JB, bayokelaki mawa, mambo ebele ebele ebele. Wana okosoa ozomanke. Okoma mai bouche, on dirait kozala na golo fo makaka bato tende. Apparence bato baentouré tourne. Otali Bogard de la presse, aza impoli te. Otuka makasi. Otali gouve le Gaulois, j'espère que baero na Matadi, aza impoli te. Otali Fiston Frappe, aza impoli te. Otali baibula, baza impoli te. Otali banasi, baza impoli te. Eza ke bato balobaka nde vérité, parce que toza pembeni ya moto ayembaka makasi, grand chanteur ya moko. Problème ezaki na Congo, bato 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 succès eza eloko te. Esalaka mpe bien. Oyebi ke yo noza oleki robinet na succès na poto. Bato batalaka, bato bayebi yo. Robinet aza na succès te. Babeta banzembo na bacoupé décalé tema. Azalaki moto atekaka banzete, ayebi tous les sortes ya banzete, banzete ya bokoko, mais ayembango na nini? Na coupé décalé. Ne azopesa banzete ya monene, ya moke, ya mokuse. Donc azalaki bato oyo babenga bana efe, ozo comprendre. Problème, bato tout bala problème na Ferre. Ferre aza na problème na motu te. Bango nde baka na problème na Ferre. Ferre osala émission, otuni te. Donc Ferre aza na problème moko te na musicien congolais. Bamusicien congolais nde baka na problème na ye, eya soki motema mabe, alors que baFerre ba bato moko faut toprotégeaka bango, patrimoine ya Congo. Tala mwasi ya personnel, mama na biso, mwasi ya kone kimi ngai, mwasi ya Pepe Kale, na concert lipanda, Ferre azoyembaka nde likama misia motema nanga anamona mare ana atelemi, abanda kolela. Akanti mama mobali na ye. Abi donc soki nakangi miso, namona Pepe, nakoka voix Pepe Kale, mais soki nafungoli, namona nde Ferre. Musicien nini akosala démonstration wana? Koyemba oyo eza spectacle, mais baconséquence eza réel. Bato mosusu so ayembi kaka trois nzembo, ake mai ameli, ayembi. Mabe te, bokomela mai eza mabe. So Ferre akoma loyemba sikoyo ti 3 heures, nameli mai, donc voix ekawukaka te. Yo moni aza lokola bahéritage, yo moni aza lokola bandeke, ye eza lokola bango te. Mais ok, c'est pas Ferre, nayebi te, parce que opesaka raison parce que azalaki na prison yango. Bavoyango na nga nalobeli omo ekimenga, omoni makambo oyelaki lepa te, nayebi te. Ezalaki liboma, abela liboma. En pleine kobimisa disque, en pleine makambo kokanga, oyebi so oza nerf soli te, okake. Bato so abelaki, abela liboma nde batiaki place moko. Toyebi bato bandobela maboma te. Nani? Toyebi bato bandobela maboma, toyebi bato banda kokufa, toyebi bato bareglaka, baza na musique oyo baregle, mwa mobali aregle. Tobona biso ekoma bango bayebeli bato baparke. Ebo le padre. Le padre aza moyembi. Te, bamosusu bareglaka, basala parce que le padre ye ayembaka na ye, ye aza na pouvoir ya mabele te. Wana mama Marie, Jésus, kisi na Jésus esima na nini? Ye aza na eloko tobengaka inné, abotama nango. Donc Ferre abotama na koyemba. Ya bato bamusicien mosusu baya par hasard, aforce force koyemba neti jeune na biso Héritage, aforce. Nga namona kitambo. Oyebi ke Nazamona kitambo, nayebi. Nini etrahi nga kaka, eloko esala nga mpasi to namona ye Popol Opasula, ndenge azoboya Ferre. Ah, oyebi Popol? Omoni, tala ndenge avandi boye, tala ndenge avandi naye na bato mosusu bavanda nde mama biso avandi boye, bato badouble sim. Donc moto otanga kombo wana na tani te. Ngai naza mobali, ngai navandaka na mwasi na mwana na ndako, nabotaka na basentiment. Mwana mibala yo wawa nakovanda ya kotengama boye te, navandi na boteka bana, yo mona bana wana wana badouble sim, bapede mwa pampamba wana. Ese ye aboya Ferre, aboya Ferre te, eya na influence te, eya na impact te. Journaliste ya mikuse ya ndambu bongo ata bato baka mikuse, mais yesu wana ndambu omoti bona ndambu akenda na poto ya makolo. Ya ndambu ndambu. Bapoto moko ya risque oyo ngai nakokende yango te. Ndenge nakokende bapoto wana, yakenda te, ozo comprendre. Donc aza motu moko aza nde namona milieu na biso, aza nde na influence moko te. Basala makita na bango, basala makita na bango, totala le 29 na bango wana, bokocomprendre ke bale national moto ebeta kuna. Ve na nga selo osika mputini, nga na osoutenir yo, toza na nsima na yo, toyebi ke concert. Tala makambo oyo mpona biso bana bandale. Ve na biso bana bandale banani? Ke bodise bana bandale, Sele mwana bandale, Aigle mpe mwana. Te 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 te, bocomprendre, boyebi histoire te, boyebi histoire te. Sele Scam, vrai mwana bandale. Aigle mpe mwana. Aya koya, aza vrai mwana bandale te. Aya bandale na age ya 19 ans, village, akoli na kote ba Maître Gims bazalaka na nini, babengo nini, kote bagroupe lekolo. Aya na biso banda mpo nga botami na Ngilima awa, numéro 14 na Bandal. Aya na biso Bandal. Aya koya na moto oyo abotami na moto azala ya ye koya, akoli, bolobaka ke akoli na Bandal. Sikoyo le padre mwana Ngiringiri. Oh, mais tokoboya te, le padre mwana Ngiringiri, Kitambo, ozo comprendre, yango mpe anofoka te, Kitambo yamoka na ndenge ya ndule. Mwa Bandal. Teke so fanda so teki banda esani. Bandela wana. Naloba bo balimisa, aloba bongo singa ole moso ekatana bien te, tokokata yango. Soso te kibandale, kibandale esani ete kibandale ya musique, ete kibandale eza koyeba koyemba, comprendre. Bandale ekokabaka yango te, bandale eza ya Selo. Biso toyebi ke bandale ya Selo Scam, bababi ndombe, ozo comprendre, baya Jaki, bana bandale bango wana. Namamona pembe nango misi wana mosusu otaka ozape kaka boya banda koloba kutu ozoyeba koloba te, bozotiaki banda nango se. Heureusement mission mpe nayebi na nga te, olobaka bongo. En tout cas moi Kasi bato batala. Te, nayebi ete. Banda banda nango mpe ya kote nini ate alobela, tolobaka mpe bien neti nga aza na nsima ya ministre Patrick Muyaya. Ezaka Bandal. So motu oza na Bandal moko boye, donc Te, na nsima Patrick Muyaya, elo ekaboli ka prince wana so kati buka Bandal. Te, na nsima Patrick, donc omoni mbula ebetaki boye, olekani mabele kitoko, mai ekotaka te. Mais ya bato mosusu na bato so mbula emoka, mbula ebetaki boye po akota na ndako na bango, fo abeta système eteko. Bato mosusu bakola na mesa na bango déjà, babundisa ngai. Nayebisa bango ke yango matele so navanda na Bandal, efo nakumisaka bamisa Bandal. Non, naza na liberté, naza libre ya kokumisa misie na nga. E bamenasaka nga wana, babengaka bawangila ere bayaka komenasa, menasaka nga wana nana baaudio ya bato mosusu. Omoni yo, yo ozalaka na Bandal, tomonaka ti okita kozongaka, tokopaso yo motu. Na répondre na nango awa, na répondre eza wa nasala mpe émission na ntiango mpe ya bato bayoka na baso paso nga motu ye balinga mpe na mobali na apd te. Bapede bakuna bapopole na bino wana nde bapede. Donc nga na apd te, nga na mobali. Donc so pasoli nga mpe na pasola. Donc ça veut dire nga avanda na bande na banga loo te. Heureusement les propos. Omona kote nasala émission, jour mosusu nasala émission awa, garçon moko uta kuna, akobima bande te, nabima bande te ndeni ye batia surveillant bandal yango eza na clôture. Nabima bandal te mpo nga mona avanda yango na Bandal si bato mosusu te. Tika, tika monsieur, soko omeki ovanda na susiete, susiete apoke parke apo moto ozolinga wana so akotelo moto akogei bongo, alanda alandi wapi? Voilà, merci beaucoup Elvis. Moto akogei bongo. Donc nayebi ke makambo olobi eza ebele, mais faute du temps, on va devoir tokata. Nayebi ke nakoluko. Bato baretenir ke le 29 Stade de Martyr et puis Imika te, Stade de Martyr. Stade de Martyr te, nga na Imika neti nga makolo na nga milaya mike, bokoti komona na Stade de Martyr te. Mpe na Stade de Martyr wana ata pelouse moko te kokatana. Ata tala moto na to bavérité, moto abuka baporte ya Martyr wana ezaka motu moko, Werrason, c'est tout. Eloko moko te kosalama nango kuna. Bomona mpe bafilme mpe bien, balumière ezala makasi, bafilme mpe bien. Voilà, merci. Babengisa mpe Daju te. Ezalaka bango. Bango moko babengaka nde ve na biso ya bagan, babengisi na robinet, basala babiloko na bango na bamisi na bango, bapapa basouffle moke, bakokoyemba te, baka na basuccès te, bamisi na bango bayebani. Te, bazovoyage nde trop. Bavoyage, baimage. Manito Chambasi, les bourgeois bavoyage baka. Nani otangi? Nani? Emmanuel muta malewa, ya kota malewa, nakofilme ye na malewa wana, auta poto, akoti malewa wana chasse. Mais quel poto bango bazokenda? Donc tala neti ya Fredi Mark napesi moto ya nanga te. Merci beaucoup. Tala, tala bamisa Ferre. Base ba combien de temps bavoyage te, mais so moni bango boye te, batioko so bango wana bamise mo bapapa, bamise mo batiaka batioko, bamise mo boye bakota na malewa. Merci beaucoup. Voilà, donc nous sommes arrivés à la fin. Un dernier mot na yo, Elvis, parce que tokomi na suka, les bumps de la presse. Ah, merci gros bébé, gros bébé. Nga aza gaulois à vie. Ntina akufa oyoka ngai te. Tokundaka mpe bongo baplace mo. Te, kuna baignorant, kuna baignorant baa mwa trop oyo totika bango kuna. Mot de la fin na ngai eza kaka le 29, rendez-vous eza kaka moko na imika. Boya ebele, boya ebele. Vi na ngai sele osikam nayebi oye toye bakawa ebetama. En tout cas, merci na bato tu bolingaka Elvis Yafu. Mikolo na bena nobwaka bato te, nasuki kaka na vi na ngai Dadi ya Kuza Kan Puissance. Nabosani te ya na mwana mwasi mo boye, anniversaire na ngai elekaki, asalenga bien. Ah, na bana basi bana na poto, baka na mbongo baza. Je sais nzei mwasi akenda poto na 6 heures du matin, so moni tala mwasi, tala lèvre électrique, mwasi kitoko. Donc en tout cas, merci mpona système wana esali yanga bien. Numéro na nga téléphone eza plus 243, hein, ve na biso kosa couleur code mondial. Merci. Plus 243 89 51 81 641, wana numéro na nga. Merci. Plus 243 89 51 81 641. Bobenga nga te mpo finga nga, mpo so benga ofinga ngai, bango babenga mpo bafinga, baye bango bakutana nango. Merci beaucoup. Malamu ko finga nango na koma te, mais na bapele boye bayebi bakutana nango. Voilà, merci beaucoup. Moi aussi, je salue le vrai code mondial plus 743 ya Willy Musheni. Donc babi to célébrer kaka mwa ya Willy Musheni, eh, babi bambote na oyo yaya yaya baleki nyonso tu kakabolaka te. Voilà, donc et femme trois fois boss depuis quelque part, depuis Paris, et aussi Ado Senga depuis la Suisse, bato songaka Jema Ibele JB Kuma téléphone pétrolier Dallas. Voilà, c'en est fini. C'était Elvis Yanfou, balobi bam bam de la presse. Les propos tenus, en tout cas, ça n'engage que lui. Tout ce qu'il a dit, hein, eza sur Jemima te. Moi, j'ai juste posé mes questions et les réponses, il me pour répondre. Merci beaucoup à Jolie Copiqué de Desk Camera. Merci na assistance ya ma copine Nene Botaï, babi ya Babota Love tout bokende kuna ko s'abonner na Nene Botaï officiel, et puis boya pe na GI Jemima Ibele officiel. Voilà, nalinga bino mwa mingi, na kaka bino mwa koleka. Tout est bien qui finit bien. On se retrouve prochainement. On se retrouve prochainement. Que la paix de Seigneur règne dans votre maison. Au revoir. Bye bye.